Oh,
Mes bien-aimés, tous allez que nous balayons Kambo, oh, il s'en dit ce soir. Toye, pona, coupez sans âme de cette action de grâce, parce que tout le monde est là qui nous a mis à nous les bisous, amen. Mais na ligne, na la moussa moutou moko. Na Bible, na kati na Jean 4, et zara qui na moua sur yo, la femme samaritain. Yé a tende qui na yé na pui pona, a tende koto kamaï. Abimai qui n'a pas de kenek pour la moto kamaï. N'a plan et ensemble, les allées pour la moto kamaï, à kenek pour la moto kamaï, à Jésus. Amen. Yé, soyez bici à l'obi, moi, c'est pesanga maï. Yé à l'obi, bino vos abajit, n'a biso toyo kanakate. Yé, soyez bici, soko yé, kakao, yé, zali, boussona, yo. Yo, no, l'ina qui possède à yé, maï. Maï, yé, l'ina qui pesa, yé, zali, maï, à bon monde. C'est par le nom de Jésus que c'est nous disons gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Merci Papa. Matthieu chapitre 4, verset 4. Mouchakobi kakaka, na lipate, na kwangate, mais na baloba nyoso kobima na monoko na nzambe. Elubu, yankolo. Yeah.
biso ba simbi touche na kati ya carré penalty. Elombe oyo apesi biso elonga kombo na ye Joshua Mashiach. A changé nana numéro à sapato, na koma ko chose kara Jésus. O dona se nanga basi basinye, kombo nanga e koti na livre de souvenir. Ya Nzambe, ya mama mboyo, Jésus de Nazareth et trois fois saint. Ebale koma ki bala bala, kote Israel ele ka inga naleki. Mwaso yo azala kako tanga makila, abika kitangwa simba ki elamba ya Yesu. Gana simbi ye, na chanda chande, gana simbi Yesu, na chanda chanda ye. Inda pane kunda na siopuse ki sombeni, ah Jezi. Yesu wale kia wapa, akotia wape, amoningai, moto ya mosalana ye, Jezi. Nabangali susu nini, Nalengali susu nina yo, Koyolandi mela kombo na ye El Shaddai, Namapogi ya kosala, Koyobo moto e kosala tamokete, Yesu nanga ya kanisinga yo, oh, akanisinga yo. Ah, Jezi, Kolinganga utali bumwa mama, Otikala koko sanga yi jame, A jamais, jamais, jamais. Zambé Abba Profeta, la colombe de feu de Jésus-Christ. Zambé à Yoko Timba, à Zanabomoui. Ya Yesu ale kiawa, ya ya, ale kiawa. Ako tiawa na veke. Nika kawanga ke anga ne domestika Jezi nazala kane domestika Yesu aboyi a trois fois la cuisine na lambeli elungu iya nkolo oyo ebongi na yeo basimbi banguna penalti touche ya ya basimbi oya banguna ya ya. Oh,
éternité. Olinganga yo. Merci à vous tous qui avez soutenu cette œuvre. À l'occurrence, maison de production Lévis et Kingam, les Mangol Production. Zambalola Akanisabino. Matthieu chapitre 4, verset 4. Moutakobi kakaka, na lipate, na kwangate, mena maloba nyoso kobima na monoko na nzambe. Elubu, yankolo. A changé nana numéro à sapato, na koma ko chose kara Jésus. On donna se nanga basi basinye, kombo nanga e koti na livre de souvenir. Ya Nzambe, ya mama mboyo, Jésus de Nazareth, trois fois saint. Yebale koma ki bala bala, kote Israele ele ka inga naleki. Mwaso yo wazala kako tanga makila, abika kitangwa simba ki elamba ya Yesu. Gana simbi ye, na chanda chande, gana simbi Yesu, na chanda chanda ye. Inya bade konda na siobu se ki sobeni, ah Jezi. De Jésus-Christ, Zambéa Yoko Tsimba, Asana Bomoi.
soit le kiawa ya ya na le kiawa na kotiawa na venke aponika kawankake angane domestika jesu nazala kane domestika yesu aboyi ya trois voisins na cuisine na lambeli ye elongo iya nkolo Simbi banguna penalty touche ya ya basimbi oya banguna ya ya ese no ezongi kundi mai mati solution eswa mi na ya ya e kulela esili nyama na ngeka Que si cana que le la ki Ale que na finanga yo Atali nga ngolu ya we Ayo yo yo na singolu na yo Mosantu wa moningai Mosantu wa sokoli kai Na zika kangolu Merci à vous tous qui avez soutenu cette œuvre. À l'occurrence, maison de production Lévis et Kingam, les Mangol Productions, Zambalola Akane Sabino. Matthieu chapitre 4, verset 4. Moutakobi kakaka, na lipate, na kwangate, mena maloba nyosu kobi mana mono kona nzambe. Elubu, yankolo. A changé nana numéro à sapato, na koma ko chose kara Jésus. O dona se nanga basi basinye, kombo nanga e koti na livre de souvenir. Yanzambe,
ya maman boyo, Jésus de Nazareth et trois fois saint. Ebale koma ki bala bala kote Israel ele kainga naleki mwaso yo azala kako tanga makila abika kitangwa simba ki elamba ya Yesu gana simbiye na chanda chande gana simbiye Yesu na chanda chanda ye inyapane kunda nasyo pusi ki sombeni a Jezi Yesu wale kia waka, akotia wape, amoningai, moto ya mosalana.